Yesu na eko tombola yo po oyo salele kia mingi nzambalola na bakite bisika na zalaki musika na lo deba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emona na bomo inangai na zipetina na miswarato na komi pe moto Yesu otomboli ngai haleluya oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe mokondi nangae haleluya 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 olokotingaye katina fulwe opesitina oza malamwe olokotingaye na potopotwe opesitina oza malamwe yango toyembi oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe olamu oza malamwe elekeli ngaye oza malamwe oza malamwe yesoyo oza malamwe sambalolo samalamu kolo samalamu soki natali bomoi nange sangolu na yo soki natali libota nange sangolu na yo bongo tina nini nayemba te mokonzi nani makoka kopesa nga tina na mokili oyo Yesu nazalaki eloko ya pamba nazangaki tina Yesu lelo oyo tombolinga lelo pesinga motuya nakomi mpe koyemba liboso bato yango na oui, ça m'a pasteur. Ensemble, là, on a dit ça 25. Ah, Marlon, Soli, ça a été là, ça va 25 caca. Comme ça, on a un de là. Là, on va pouvoir prendre des gens à la boutique. Soba! Yes, solo! Maman Esther, bonjour. C'est bon, facile, Oui, mon nez, maman Esther. Boni boy, monnaise, boni boy. Nani? Boni boy. Mwana to ebani. Mwana to ebani. Kizengi lokolo no kenoa. Na kizengi. Tela to kizengi ko. Boni mo ebite ko za kizengi. Oye ebite na ba. Kama kapenda ya nika kotika oyo moko zo telenga kisha mbo tele bato. Non déambulé. Zo basuka. Oyo ki. Na fungo établissement okuna oti basuka. Ngona mo se na biso. Ndesa ni. Na mmemo na mkongo. Zo bani nyama. Oyo sani. Na bina longwa na bengani longwa na bela pa na vanda awa ba masa no biso yema ba no na biso ba bala pa ba kitaka na sipoto kise dalinga ko simba kangai te ko simba na ndi are bona simba te na ndi are oza kisengi ngala kisengi to yoka na ti wa ko infecté ngai laisse bwani je fais caca ole kisi omoni ti a fait caca wana mama na yo lakisa yo wana oyo penda te ole kisi mama wa mama na yo ani le kwa so tika o batanga la kazo ye bate ko sa kisengi mutu na yo eza bien noto sima bon kende ko kende o fenga kisengi o na lobi na yo o sa kisengi simba kanga na ele kisengi asuba eza kende o kimi na o kimi te ngana suba awa tafuna suba awate na suba awate kende o bengani na bengani yo basa mundu bataka bantoki zamani kama mwasala mwindu apeme mkete ntoki kende bisu bai iboka nina fanda ina fente na fente
Maurice Kindeko, Kindi. Non, non, bilamba. Oyo longa bilamba. Kendo longa pa mama na okuno Mama na sali yoni. Atiki yo kizengo telinga na mukikabu. Yebo bana tiki yo otelinga na kabu. Bana tenga tela oteka na lukambu. Pona vina nga na mwana nga jeunesse. Oyoki toka mama na tika yo ka yolela boyelo kwa kizengi mukimombe mola ndemba bota ozoba kizengi bolole. Donc yo tambolaka na yo continuer. Keba na presse pour liwa na yo et aux asombo. Enga ba tutanga na presse na avion. Omoni niveau papa leki ni kuni lingala wa. Ilaksi kena na ndaku lingala pe loba makerenya ka jeunesse. Omoni niveau makambo memilanga. Na lingi wana te na titi de lobeli wana loba makasi. Mais moi je parle si tu parles français nga na loba ngo te comprendre ezelo mo bayeko ko jina ko finga mama na yo mama biso mibale ndeno fingela mama na yo wa kufa na cimetière to sala na ta pire tombal te et là c'est que c'est bota to so kala on va finga yo loko moko pire tombal ni cercle mama et ngelo ba na ko jeunesse. Moi, la bêtise, c'est ce que je si tu comprends que l'on a oublié papa le kaye awe alobi bo Roger na ko finga tata na yo tikala pese rapport ngai no sola ne jeunesse omoninga elon na yebi yo luka fufuti le papa leki il est venu ici tonton Vini ah yewana. Et ta copine, ton amie, c'est ta sœur? Elle est sa sœur. Renate. Il est venu ici. Faire quoi? Il est dit que toi et Roger t'envoient de voler l'argent pour acheter les téléphones. Voilà, je suis là témoin. Et c'est moi, je t'ai déjà envoyé d'aller voler l'argent chez vous à la maison. Alors, tonton Abino aye awa, makambo yebisi, mimi keno, ngai. Tinda ko yiba mbongo nga na kimisaka au classe nga nyoso wana nga yelo na yebi ya mabe na salaka bongo na mona ngo malamu mais comme mabe parce que je te donne l'amour na lingaka yo j'avoue ça devant ma sœur et le on nyoso na mona elle là elle est jalouse parce que c'est ma demi. Oui bien loko baloba tout fini oui bien ote est-ce qu'on a fini tout fini oyate bima sors au lieu de la prison. Bim, je te dis mademoiselle, sors d'ici. Ne mets pas te sale patte ici. Ok? Non, comme ce qui papa le kino aïe. Lobi comme maman na ya. Lobi kuno comme tata na ya. Ponga mimina ke makala, yona Roger boti ko sabolingo. Bima, sala boy, ko tira makono tu bukuta na Roger libanda mukono kuto. Non, sopelo ma moto, maman bino ko batuno ba sopelo ma yo wapi. J'écris toujours comme ça moi. Je vais te taper. Oh, tu as mon abattu. Tu as mon abattu. Toi, je vais t'acheter. Quoi? Niama. Ça nini? Bima, Tu vas tomber malade. Si je vais tomber malade à cause de toi et ton amour. Mon intérêt c'est quoi ici? Bilenga yoka ngam na yoka. Soko yano, beto maman ne soit éduqué côté mal éduqué nyam. On explique yo. Longana Roger no pétété. Mais au moins on d'akuti. On ne connaît pas Roger. Toi tu es malade. Moi la bonne vie, on va la vie. Bon il m'a confronté pourquoi? Ici au Swanine. C'est juste que je l'aime. Si tu l'aimes les enfants de votre classe, pas ici. Bima, koyate ndoki nyama. On a quoi fille wanat? Tu l'aimes, là donc quand tu trompes comme yo, à 409 trompes. On dit 9 trompes ça là. Ne pleure pas toi aussi. Tu l'aimes. Là ozo ya ozo kendara. Gaton Pinocchio, Casse-tout-Birk que de Mio, de Booba, D'Artagnan, Aramis, Winchester, avec des Winchester, Capitaine Flaky. Mayonnaise? Oui, ma copine. Tu t'étais lavé? Non. Pourquoi pas? Non, nous sommes là. Qu'est-ce que là? Poignée. Il fait froid. Moi, il s'est cassé les bandes. Hey! Hiver brutal. Nini? Hiver brutal. Qu'est-ce que là? Non, tellement. Annie, qu'est-ce que là? Elle ça m'a bé. Banda tombe. Non, c'est une infection.
commis 15h30. Seulement. Non, c'est une infection. À 7h, parce qu'on a appris. Toi, tu ne sais pas. Je t'aime. Moi aussi, je t'aime beaucoup. Mais elle on a eu Annie. Quand on a été à la côte, moi, c'est papa, ma awa. Par contre, on a été ma belle. Ah, c'est l'autre. Moi, je n'ai pas de moi, c'est à Boloba. Boloba, tu es. J'ai fait avec ma concubinage. Azala wapi. Hein? Azala wapi, moi, sinon. Aux alentours. Elle m'a dit, oh, mayonnaise, tu sais quoi. Dans le monde cellulaire, il y a plusieurs garçons qui est Internet. Moi, je dis, quoi? Le monde Internet? Non, c'est Planète J. Planète J, c'est dans le mariton. On est hiver. Il a dit, maintenant, ta sœur, hein, la copine de ta maman, c'est Anima Kwakala. Elle m'a dit ça. Écoute, mayonnaise. Oui. Faut pas pleurer. Il faut pas toi, aller avec si je parle comme ça, toi tu fais pleurer. Faut pas pleurer. Hein? Je ne vais pas pleurer. Hein? Non, je pleure pas. Les soucis, hein? Non. Tu sais, maman t'aime beaucoup. Mais ce que je vais te demander, c'est de ne pas aller avec des filles. Et pourquoi? Parce que tu dois d'abord finir ton traitement. Je regarde les nouvelles. Oui, mais avant, il faut finir le traitement. Hein? Les têtes? Oui. Faut pas pleurer, hein? Ma maman chérie. Je ne vais pas pleurer. Bon, tu vas te laver maintenant. Tu vas aller te laver. Soukolanga. Na bosa ko yipso makambo. Esther amunga nzela finganga. Esther. Esther. Maman Esther. Esther na bega mamate. Moi ça pasteur. Maman ça pasteur salinga na yipso. Tala kizengyo. Elo ndo na pepe nanga. Oza solo ngabi quoi? Na pente. Oh non, tu n'as pas pente. Moi je dis quoi? Je vais prier. Dans le monde cellulaire en cours de route. Je voulais les mi-torquer, les marketer, mais j'ai pas fait des... Yom te bengati, eh? Gabi, Nathalie Koloma, Esther, tu pars où, Gabi? Sia, Nebio, yo mwana nani, opata ba wapi, kizeng no pananga, ngam na baby sao, bakisi no mawan na simba ponanga, Gabi bakisi. Te, Fanda. No vagine aspirée. So monye nantela, kobenga quel sauté. Poigne. La femme de ton cousin, c'est qui? C'est ton ami? C'est pas ça? Faut pas pleurer, hein? Je veux pas pleurer. Wawa, Ani mama de mayo, sombela et biscuit, les fins fins de qui dort. Tu dors? Tu n'as pas eu mais on s'en va quitter Timon. Et puis, on a bandeko na nga. So na tiki ona bango koka bango te, bango pe baka belombe lo kwanga. So lingo ya benga nga na zala pona yamba yo. Osa ba kiteti mo boye poani. D'accord. Na boya na basika pona kiteti. Ponga mo na teti. So pe mo so sel kiteti na okoka ngote. On a un épisode bien que tu l'as na courant te téléphone ngeza isa. Kunengana bengunde. Koza teti te koza pe tendre te zana katikati. Ponga pe lokwa na zanga muto munoko. So moi so za lo lin so za ka boye to koko vivre te. Oye binga bien na zana biloko ala. Et puis yebisa baleki no. Eza bolingo ka esika so muninga na nzela ko senga nga mbongo. Na kokana na bongo te. Na nga to kwa ba bofu mo boye so moni fo panza mbongo so fo sa nini. Ngana ko flatter ni soke simbi to tiki na biso. Ngama kambuka baka po ba semeki balingo na yebi yango te. Na koka eloko wana te. Na mona on dirait ba linga nga po na kabeli bango. Jouer ezala te ba linga nga te. Mona la tili bende na likolo to ni. Ma trepo ezala kaka. Tout ça en février. Nous est bella ba rouge pour non. Maman. Tu es là de tout qui casse la tika. Ya rappeler na na écoute.
Donc tu vas dans Attends 10 minutes. Ou tu vas tout faire non à et jusque les gelanga na mona moi si soyez pas mbali pression zonga mais yo mona ndeto ko tano libala ouais ah non la tondi na ngayo te pesa aussi okimila on yo no linganga biloni na moya kasi fo tuna ngana mo mbali no sima blamba ba masi tuna ba ya kuna na te na simbi lote simbi lote na simbi bilote non mon clair te na sepela te ba mike ba so sanga na za kanda te faut éviter ba mike mama yango yo abo lobi a publier nga yo nga publier nga ngaku basanga ba jenga bena so publier nga ane mom ke comme ça dena baba passa ma yo bi manga na langa d'accord et pantalon où me lié homme de battre là il y a un problème pour tout ce qui m'a cassé nana libu mnange zo leka leka nga depuis le corps toko kende mais ça me dit là que c'est normal on a un problème toko kende on a besoin Yana benga yana bango aboko la bango. Yana bango afuta mbongo pana. Oza pesa oswana. Nga, naso. Bongo na oswana bino. Asa bana na. Nazo lobi, yo lobana mbali no Oza mwasi baswana songo swana mtu ozata na cheneta mnene ya or na kingo. Oza lo amalunga to ngoswana. Comme voilà zala. Problème des animaux. Eh. Tu vas rentrer à Binoté. Tu vas mettre tout à Yango yo ko somba yo zane loko yo. Et puis yo souk ça mutema. Te mama ni. La catch. Oh no ni. Wasko ni. Yaya. Kende na obenga. Deko ngana ke makulu. Na yebi motema na ngeko. Na ke makulu te. Motema ko miko suka nga kende. Na ke makulu te leko. Parce que na matenzo mona tem da mkusa oteme na yo. Na ke makulu te. Sio ke nani? Yaya, eza problème ni. Oh. Eza problème ni. Na ke tam so bana problème nga yebi te. Est-ce que nga lupango ngana. Abi yo tango yo kotana. Okota kutuna. Yo no sa ke yo swana. Ngana ko swana yo. Na tuna juste ce qui Yo ya kia poswana. Les deux sont dérangés yo. Yo ya kia poswana. Yo ya kia pokabola ngaba na lupango. Bako kabola ngaba na lupango. Na tuni yaki na lupango po kabola ngaba. Na ke sute. Na ke te. Yo na monyo yaki po kabola ngaba na lupango. Kende. O mena osala so yo ndimanga te na okamo. O mena jour bo linga bo sesa na sala na tala mama tika o comprendre te ezaki ndoki. Yo za calme na ebelo no sa yo kenda. Mais yo soko ndimanga te na bino. Na okamo yo. O moni ba omnyo so salati. Ye, webi anani paranga. Oyebi, chérie ebi so zanani. Ngalo tika lo présenter te pona ebi oyo za pona nga. Mais na lingi confusion te.
nga mpe na osala oyo osala. Mais maman, za calme. Wa mwasi bongi na ndako libala. Za no calme. Kende, lukata chauffeur bo mema. Ma, amema bo kende. Nga fona tosa. Na tosa ye maman. Na tosa ye. Eh, Yaya. Moto te. S'il te plaît. Moto, massa moto. On me somme mieux. On se dit que la moi aussi. On se dit que la est. Parce que nous on l'oba. On l'oba ni. Papa toqué. Demain tu gagnes. Les gars ma seba. On moni place au meminga. On moni place au meminga. Oyobi misinga zoba. Omoni mono zuba panique. Ouais panique. Omoni na baby si motema. Okomi agité. Oleka boy mabe, oleka boy. Deko yo oza muki. Okozwa. Onga pe na sala yo. Mbanda domicile. Ya wapi? Wapi? Mwasa mwindu. Wapi? Alekyo na mulai. Okozolo. Wana boxer folo batema miso munoko. On se respecte qui? Na bina naza. Ouais ko se respecter. Na bina naza. Na konsola. Osimbate. Na lingelo pe na mwasi mwa. Na bandoleka na ka bandela bakamaradi na. Yani olingosko ya mpale kiwa. Olwale kinga. Eno loba mkolo nanga. Na loba mkolo nanga. Yo me manga conquérant. Yo nani? Ozana ni osani. Je te fâche pourquoi? Ne me touche pas s'il alors je te touche, tu refuses rien à toucher. Ne me touche pas. C'est me ridiculiser. Ta soeur est devenue qui? À chaque fois quand je viens là, elle parle trop. Elle veut toujours m'ennuyer. Je t'avais dit, Kolandaye t'es jeunesse. C'est moi qui t'aime, c'est pas ma sœur. Ok? Quand tu viens à la maison, tu viens pour moi, tu viens pas pour Mimi. Mais c'est ta soeur, c'est quoi ça avec toi? Pas folle, tu sais, Mimi, Mimi a un problème avec sa tête. Okay? Elle n'est pas folle. Elle est folle. Non. C'est ma sœur. Il y a Mimi. Non, je suis fatiguée. Moi aussi, j'ai envie de me reposer. Alors tu me pardonnes pas? Non, je dois réfléchir. Je sais pas. Tu dois réfléchir pour me pardonner, jeunesse. Écoute. Laisse-moi. Je comprends bébé, pas que je suis fatiguée. C'est quoi ça? Je sais pas. Non, c'est ton problème. Moi, je m'aime plus. Je t'aime, je sais non, que je t'aime. Tu m'aimes pas. Non, je t'aime. Ta soeur m'embrouille. Ta soeur m'embrouille. Elle est là en train de me déranger. Elle est là en train tout le temps de crier. Comme si j'étais un enfant, même si ma mère ne me parle pas comme ça. Bébé, écoute-moi, moi, je suis fatiguée. Je suis fatiguée. Jeunesse, écoute-moi. Tout ça, là. Hein? Bébé, je t'avais demandé pardon. Pardonne-moi, non? Hein? En plus, c'est ça que tu faut. Il y a Mimité. Ce qu'il y a Mimi à ton mot, bon, c'est parce que. Qui? Ton oncle Vini, Yakinandaku et ta sœur Renate. Ils ont rencontré n'importe quoi, Mimi. Il y a Mimi à Silikaki. Ça ne permet pas de me traiter ainsi. Alors même moi je demande pardon à sa place. Écoute, je demande pardon pour Yamimi et pardon pour moi. Non, non, pourquoi toi tu ne veux pas me comprendre? Toi tu veux que moi je comprenne ta soeur. Toi tu ne me comprends pas pourquoi? C'est-à-dire quoi? Alors si tu veux que Yamimi. Moi je n'ai pas le droit de me fâcher. Si tu as besoin que Yamimi à Silikaki, alors il faut me donner de l'argent. Que je puisse louer une maison pour nous. Combien de fois toi tu demandes toujours de l'argent? Je donne. Toi tu demandes toujours de l'argent. Je n'ai jamais demandé l'argent pour louer une maison. Pour louer une maison, c'est à combien moi je vais te donner? C'est à combien? Même 500 $. Il y a 50 la maison c'est à 500 $. Oui. Le téléphone c'était à 300 $. La maison c'est à 500 $. Tu ne pouvais pas prendre ces puis utiliser. Roger, non, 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 non. Mais donc là tu fais les calculs. Tu calcules ça. Parce que je suis fâchée. Quand je suis fâchée, je fais des calculs. Donc on se sépare alors? Je n'ai pas dit ça. Je n'ai pas dit ça. Tu vas m'excuser, je dois réfléchir. Je suis une personne, quand j'ai des problèmes, je dois réfléchir. Mon amour. Excuse-moi. Donc tu penses que tu me laisses ici? Ne m'appelle pas, mon père commence à m'embrouiller, tout ça. Mon amour, écoute. Je t'aime, mais je vais me reposer. Tu m'aimes pas. J'accepte. Coucou. Non, pas des coucou, il n'y a pas des coucou. Mon était. Je dois commettre déjà micro. Enfin, on a d'accord, j'ai pas dit de là à 15 $, mais ça n'a pas bon temps. On a bête le yoma tour, on a pas petit n'engaille pas petit n'engaille à la sia.
nde nayaki kobetela mwa tour namona yo tala mpe famille bongo na bino na équateur bozalaka bayaki yo ti lelo bengaka bana bapeti ngai babeti na ngai te peti na ngai tokokolaka na bango ba Jean Louis Mérite barife bos bapeti na ngai te po ngai nabotami na basoko aza moto alibinja pene te moni otiki basoko boye mpelengelo mata boyini basoko suti libinja ngai nabotama kuna nde natika bapeti ebini aza moto ambana na bombaka te naza moto azamba ndenge bino botamaka botami te pasi akobota zwi bino mama ngai okalinga ndenge wana te ngai pasi akozwi ngai na kati ya mai boti ngai baptiaka mafuta mbile na kasa na yangi yo mbala moko na masolo na tuni kutubuna te monere monere mingi moko na oyambangani na siri na priere nano bino basala ya nzambe obosani basala ya nzambe yango obosa na priere mama ozalaki mia makambo kaka ya vite mwa vite sangoi kaka yo yebi monene jemi te bongo balingaka mwasi kuna maseki abota bana bana baza déjà jeunesse aza wana papa yo moko oyebi ke jeunesse mpe namona aloko ayenda kangelanga mabotela biyambayamba ndako mpe sokolani masolo ya mwana no wana oyo riske toloba akoyeki kala naye mwa kala mingi pena te me naye mwaka oyeka boye nakoyana inena nga na wakoja mbela kwenye nga na koyana mtu natika ana kotika nde conseil yao nakotika nini nakotika nde conseil na kuteboza la kimia njamba batela bino menga naende kujwa yoko mwana jongi naona ndako ate maboko na posha na mama lako na jonga ndako papa bia uti mwa batur na ye batur na nga na ko sesenga na kananga azana posa mo quelque chose kami kola kumna bande ko mususu sa bota misina bango bananga na bota mana yo kakumba bande ko wala bande ko nanga bunga bomaka bande ko nanga papa baza omoni bato ya province Équateur bango bazala ndeni ata soki bakutani na mutu quartier moko so balobaka monoko moko ndeko na ye biso bino bapasteur bozape bongo bapasteur soki bapasteur moko bimi na gabo kuno moninga na ngai osaka bango te so ngai na famille na bango na bango esali malamu ndenge oye mama tikano makambo ya telefone wana daye seki yela papa oyo omoni osepe opesepesaka ebana ozelakanga ebosonakilanga te basimbisaka ndako pa mama te mwasi nde mokonya ndako moi papa j'ai fait beaucoup de dépenses là où je te mets je parle pas parce que tu es là chérie mon téléphone c'est ça que je suis en train d'éviter oui si on te donne le téléphone okende kuna bosa papa umelia wati ekikala tovande tozelaka yo papa biso mamango tolobaka esadia wale wete bwana robe c'est-à-dire esinga mpona oboti to mama wekele mwana mela libele mwana kola malamu bota na yebakisa yeba ngana iso tokota motia ebazimi ngana magambo alibale kala c'est la RDC bana bakoliti oui selon plan na biso soko otali elongi na yo ya 98 na ekokani kokola esta fait vite mama nakomodute yo naomomona loko oza azemi loko oza azemi te abiyema na yo nano eza na malamu te mwasi azemi alata aboye te mwasi azemi amibombaka mpo mokili ekoma nango mabe mutu akosala mabe oyebi ye te en plus koswanaka na basa de bandal yo yebi de bandal lelo tozwa zemi na ye se kobanda na ye kala oyebi de bandal lelo te oyebi de bandal banda kala mpo aza mobali na yo oyo bozalaki na ye oyebi comportement na ye oyebi etamboli na ye libandala respecte libandala aza ayeba tiki naza copine na ye pesanga ata respectolinga libandala respecte yo respecte ya biso tala contrairement respect ni opesa biso
On a des bandes à respecter. Les bandes à respecter dans ma boutique. Dans ma boutique de bandes et là, tu as bé ou bima no boye donc yo te baya baya au tika no yo ne do aux armes libertinage. Aux armes sinaye. C'est vrai ce que vous avez minaye. Nga ndi ma Cassandra te. Mais yo ça on moi ça zoua. Moi ça zoua ça prête à tout. Non ndi ma 10 minutes. Mais on a zoé bisa. Ya solo Cassandra non ndi ma 10 minutes. Maman, est-ce que nako ça vraiment? O quoi ni te ko kito ça saint maman. Nga na mbala na nga na pa na ngai. Ko ka c'était na ndako na nga na zwa ndako pona mama na nga. Na zwa ndako pona trésor oui pas leki na nga mais plus mama na nga. Oh, na zwa pona na mbali nota. Nous sommes sur ma casse quand nous la base de banal bayaka. Aux hommes prêts à tout peser mes appétits au bambi bisosé. Et nous n'avons pas ça tita Tiffany. Là zemi a de gondal. OK. Problème est ça, c'est que des autres sur ça là. OK. Fanny un camarade na ote même nga maman na za camarade na ote faut beaucoup de respect et pas na ngai. Vous comprenez? Maman yebise que ça na za encourage mo ko ta na chambre na ko dola papa na ko lataka azane très à l'aise. Moi za camarade na ote. Te nga na camarade na ote. Te na linga mote. Yoka. Yoka ngai. Aza semeki na yo. Soko za poselo ko senga. Na senga pas de bande na ko ta kuna te. Te on senga de bandalité. De bandalité. Si tu as pas de bandal, est-ce que des bandales ne sont pas des bilans? Ata yo moko. Mobile na yo wana zana voyou. Hein? Azana voyou, tandinga zo bunisa bunso na basi ya libanda, yo pozo landa ye, ozo yebate ko zana mukumba. Qu'est-ce non? Ozo mi yebate? Non, senga yo pardon. Pour le lo so zui likambo. Bon, il pas la biso. Vanda kimia. Na lioko yoka suba désordre wana te. O izanda kwa de bandal te obi. Tous les temps boya ochaka makelele awa. De bandal la somba lupango awa te, de bandal la zonda kwa futela awa te. Soki na ndima kiyo kozwa yo na kati ya ndako po de nga na botaki de bandal. So de bandal azaka mwana ngai te, na ngai na ndima yete. Kolo Yesu ekumama. Kumama mwana na Nzambe kumama mbala misatu Nzambe na lola mokeli ya likolo na se mozalisi na nyonso Nzambo ya lingaka nga Nzambo ya lingaka libota na nga Nzambo ya lingaka nyonso yanga ma raison de vivre ma raison d'exister ma raison d'être c'est Dieu là Nzambo ya pesanga oyo nazana ngonkolo soki na koko vivre lelo Nzambe za bolamu na yo ebele babela ki pe lokola nga Nzambe kasi nkolo lelo baza na bomoi te yawe nini napesa yo soki matondi te matondi nkolo matondi nkolo matondi nkolo mokota kokani na yo Nzambe mokota salaka oyo yo salaka mokota kokisaka oyo yo kokisaka mopesi na nyonso mopesi na kimia mopesi na makoki oyo bato mokili bakoko pesa te Nzambe tika motema na ngai etom amen déjà mingi papa Serge ata yo moko pinza ndenge yo sambelelaka na ndako lokola ndako oyo omona milimo mabe lokola omona lokola bato moi bakatakisi bafandaka awa 12 heures prière wana yo nzambe eza sabotage abona ye kotika naboyi nakeno midi ya 14 heures nazoyamba bapaya soki prière wana okoki continue na permanence eosala bien et puis nos prières à 12 heures ils allaient à l'église comment yo ça kasa vandaka Mon kuna banani bon ça bien il faut lakisaki avandaka il faut salela ndako otina suka tina ba prière il faut tika ndako na maboko ya Nzambe ya église kuna etali lisu te. Merci ma Esther limbisanga peut-être na profiter ato sengi no bolimbisi te za makambo Nzambe Nzambe déjà yoki yo sana ngolo tato sengi no kwa do tiki biso pe na maboko ya Nzambe otiki Bible papa
te ekokana yekutu oyo aza na bible kitoko papa alobaki aza plus papa kulutu na tata mwasi otala niveau problème te atolali kuna ezaka ya biso église ya biso ndako mpe ya biso donc atoye te osa eloko te nanika na ye biso ntango mosusu okantundele na koya te oyo kocelinga biloko te kasi nga aservaka bato basurplace bao baza te yango na ye biso mama na oya mwa retard naza na gene afungola nde na pokwa balobaki eza ya 3 jours mama 3 jours 3 jours papa séance te lelo vendredi samedi dimanche tofungoli papa kende oza papa mokolo pardon na oso na otikelo kaka nga so mpe na otikelo te kaka nga otikelange eloko a te état de santé na nga nde état de santé na nga monganga na yo nga monganga na yo papa okindoki te mutu mosusu oyo omona sambela bwazene ndoki nani bo ata yo mo wana eza okwa mankenga oyokeloka lobi yo oyokeloka lobi oyokeloka lobi oyo nalingaka na ye biso na koya reta donc lokwa na préféraka ye na ndako kozanga bato vidino naokake kaka ye siko na libumbwe natai wana lisusu na ndako nazoka la vie. C'est pourquoi moi, je choisis la vie. Bien-aimé, je voulais que vous sachiez, c'est Jésus qui est la vie, le chemin et la vérité. C'est pourquoi je vous demande de choisir le Seigneur comme Seigneur et Sauveur. À moi de choisir. À moi de choisir. À moi de choisir. À moi de choisir. nga kolina na quartier na biso nazali kanda nga mama ya biso so akabwana na bandeko nini nyonso ezalaka mpo na nga yaya nga nakoli na mambo abondela mwasi te omoi kandi osiliki eju wana okendaki mpo na nga nabosanaki yo nakamwe mosali ya nzambe mo mpenza oyo nga nabangaka deko yaka nzambe alakisi nga yo néglige mwasi ya vi na o sheri natali na nde na emiliaki yo jour wana nani eloko limbisa oyebi so nga na kita eza mpo na yo so oboyi nga oboyi mpena olimbisa nga na oforce te so oyoki nakomi shege sepela soki oyoki nakomi eta moyibi mpo kozanga ovi na nga ebeba nango mama na moto nasala ye mabe na mikitisi limbisanga pardon mama de un an oye na propre volonté na yo oye mpo mosala nzambe mo abengaki yo nde atindi oyo osenganga pa kasi nga moto ya masumu nzambe ayebisanga mondeni ayebisi mosali na ye mosali na yebisi nga ndeko omoninga namoni nalingi bolingo baaventure merci mama soki olingi osalisanga baaventure d'accord nosenga na otika omoyika nde lalongwa epa bio nakei oya olukanga suki oyebi kokende oyekanga décision ke nanga na tomonana te mpona moli olingi osalisa na baje na mwana omoni mwanana na ye olandela enzoka kola ndoki ya na bango kutebisanga osolisa mwana opwani sheri kokende o makambo nango ekoma bloke mama limbisa mobali nao merci mama oyeba niveau oyo nga na mina elingelaka te na tema te tikanga naza boye na mutu na masumu bonjour papa bonjour papa bonjour papa bonjour papa ça va problème. Excuse. Fanda. Nakuvanda papa. Fanda. Nakuvanda ma. Fanda yo. Nakuvanda papa. Fanda. Fanda.
Soki mwana abali oyo ya kozamba simba masasamba mya Yesu ekobotisa bino bovanete na ndoka moboti ya mwasi na yo okoti sans respect po kofukama olingi nini okota ye na chambre na ngai kofuka moko bondela nini oza na posa na ye bofukami ya mpona nini lopango ya mama na yo yende ebisinga kolanda mangungu ya papa te kota yende ebisi makolo mungu pate ngai nakosala eloko wana ntango bayebisi mpuku te kuna niawa aza kuna te lokola mpesi ayebisaki ye te ranki na ye na mpuku mpuku akokota na teti te mpuku akokima esomona sika makaka okokima motambo nkema okenda na mboka te. Et na nef ezoloba, si nous recevons le témoignage des hommes, le témoignage de Dieu est plus grand. Car le témoignage de Dieu consiste à ce qu'il a rendu témoignage à son Fils. Ce qui toye na 14 à l'obi, nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous l'écoute. Et Renate, na batu nyonso oyo bandimeli Yesu Masiya apesi bango bokonzi ya okoma bana na Nzambe. E na nzela na kokoma bana na Nzambe nyonso oyo mokili ekoki kosala biso lokola témoignage ya Nzambe eleki ba témoignage nyonso tika batu ba témoigner makambo mabe pona yo kasi soki Nzambe ya témoigner bolamu pona yo bolamu ya Nzambe vouloir ou pas ekoya. Ce qui toque na même chapitre, na verset nango 20, kunelobi, nous savons aussi que le Fils de Dieu est venu et qu'il nous a donné l'intelligence pour connaître le véritable. Nzambe mutu apesaka biso mayele ya koyeba nani véritable Nzambe. Oeza Yesu Masiya. Papa, na boyi nangati. Ngaza moyibi te. Nandako na oyeba te so nakoloba ni naza moyibi te. Te weza ndako papa nanga. Nazala meto oyo sana ndako mena ndako loko mo vivre lokwa afa abandonné non comprendre te. Na éviter non yango na ebisiyo le témoignage de Dieu est plus grand. Batu bako témoigner mabe pona yo. Batu bako ikoloba nyonso bako ikoloba kasi soki Nzambe alobi. Batu nyonso bazaka d'accord. Yango Bible ezoloba batanga yo na mabe kasi bakuta yo na mabe te. Et Paul a encore plus loin à l'obi qui nous séparera de l'amour du Christ. Nyonso ezoleka ma sœur. Nyonso ezoleka eza ba tribulation. Yango Paul a même plus loin koloba qui nous séparera ma sœur. Ba tribulation nyonso ezoleka. Oza mwana Nzambe. Sukola elingi. Zala na kimia. Nzamba. Bobo jete na kangi bino. Na kangi bino. Papa mukolo eh. Mama Nzambe. Papa mukolo na mwana nga mukibo eh. Ngosala nini? Ngosala nini ndako papa na bango? Uzandoki. Mama. Ulingo violele nga mwana nga na utala kabo eh. Kamo. Ay Sonia, au pesa combien? Au koso pula nini? Regardez. Au koso pula nini? Papa ozali buma pamba zali loko te azufa ne pana bino. Renate, on s'appelle la nini? Akomi na lipeka papa simba yo. Apo yo ki senga papa mukolo boy. Papa. Mama batu boye. Nzambe. Mama Esther. Bili kam toza na ngo. Mobali na nga mawa Daniel mawa. Tala yoko. Tala yo misungana no vina yo moko ndengo za nozo souffrir. Bando ya awa ozaka na le sang de Jésus en piscine na yebite soki pe antibiotique on bat bamela kaka to bamela ka te po yo sisi yango Valère. Papa Serge oza mukolo ko bota pe ngai mona oyo osa nini okosala na nini okosala na nini fini viole koti na ndako mama vini na koti papa on a rien kaka na
wana bokrama fallait que tunakanga des photos loko zanga na téléphone na vini na ki somo tout malili kama moko vini mweke mona comme le sentiment ya papa mukolo boye on s'attendre déjà que zemi ko yana ndako bola moi Daniel enge futa e buzoba d'accord d'abord tozo lexa e tozo so ya charge azali kambute ozo loko tika bible tika bible batanzambe ozo tamwa le kobo na publicité nzamba lingi boyete d'accord nzamba lingi boyete tika tika na kobo na mabela miss na tela kobo na zeme rena tete na kokoka te tika na so na kufa hein tika na so na bango OK osula ba bon saliba la vie non na bon saliba la vie non on souhaite faire je fais le mandat quoi OK na so na diacre comme ça te ba rouge blanc et rouge noir et qu'elle est bien. OK, d'accord, non, d'accord, non, on OK. La nzambe ti et Serge Ozandoki. Ozandoki. Rena telema. Telema. Tena so mona molimo ekobo telema. Oh Mister no yebatela sala na libanda. Na ko isi telema. Telema na kitsa mbali na telema pas solo telema ça papa mon prend courage. On n'y écoute violence à la courage la mec nada. Quitte la moi moko. Merci. Finis donc c'est des pipes. Tati Esther, je ne trouve pas pourquoi matatine à niveau ya koganga bosi bango na ndenge ya kibele la libanda soni batu na yambila ndaku na nga bali ba violer mwana na nga moko nazo alerter sikoyo fallait kutuna kanga bango na za photo ndi nga za ba vrai preuve boy so na lobi Daniel moka moi c'est nga ozomi yo kapasi boy pour la ni tena boy faut bolo baka na te le kwaza mwana nga te na so encourager ba violer na tomboka te donc expliquer à Daniel ndinga kimia soki ayi mais quoi alerter de est-ce que bing pata taluti mpata taluti bien te papa et so joie chance ya komona sika nguma kubota mwana note te eso mona esika te koba kobimisa maki na ye na njoto na ye so mona ngo te papa to eso kokima te kusala ko ngosala wana te kosimba te soki otalaka ndenge ya la paix azalaka okesei na la paix ata leloko moko te yo na matoi na yo soki omoni esika te antilope akosuba mona ndenge moko lelongi na yo oye na kati ya lopango na ngai soki kokima te na kobamba eloko maboko pasteur monoko lokola mwasi basale césarienne kosaka na ngai te yo sukola pase elongi mpona kakoli yo makala na kofinga sukola elongai na yo tokosanda aventure sukola na yo sukola moto pasi azambelaka soki moto akoka moto pasi aka meme ali mpo moto moto kita ye ozwi fievre mathieu sika 42 thermomètre na sa mapeka awa masasama na yo etondi batie thermomètre na se awa makambo evandi yo na moto ezwi charge ya thermomètre evandi yo na nzoto fanda moto abota yo na ngai toza baboti na yo kasi respect epai ete mwasi na yo avandaka bayaka boye te nga naza na mwana na se abala ye akola na lokola baya na ye ndeko na mbali so akuti yo boye akosala yo mabe kasi lokola tata mongo nga alobaka te tolobaka bobele omangobele moto abandi nga nasaka maseki te nga nabima na basi zomi na mboka mbombe likinya mponte lisembe ngai na zamba kuna soko omoni ngai okabotala bozi bosaka na ngai nasaka yo ngosani yo operde te moto perde alobaka te ozali nano operde nano te ozoyeba osimbi libaya oyebi yango osimbi eloko na moko na yo oyebi yango osimbi lite oyebi litoi yo lopango na ngai osama siki osaka na mo na ngai lungba wana bana koyepa tuzi mepai na bino kaka
biso bakisengi nyama eza na parent baza te décédé bakufa na nini Maman, papa, bandoyo karaté. Toujours sous famille, maman, elle va menacer papa. Papa, c'est la crise. Ouais, à Koufi. Panzana. Maman, n'a pas nini. Maman, dit la salade na voyage. Na voyage, ba ka. Yo kaka ba benga maman Koufi. Maman Koufi. Sika liwana yako kufa ndenge ba beta sango na sima. Kisa kaendela. Yo kufa ndenge ba beta sango na sima. Sika. Yo kufa ndenge muka mabe. Kufa na ngaka. Kufa na yo. Ona ni okomisa. Okomisa nini? Kufa na ngai kaka. Eza nini? Invité. Eza nini kwa nini? Invité. 2 000, 3 000, 4 000. Eza nini dollars? Ya foot. Ya presa na basende sende. Eza vrai. 34 000, 38 000. Mon pono basi andumba 13. Nake paka juma. Lero na poko. Je m'excuse, pasteur. On a un peu corrélaté ce qui s'était passé par rapport à des agréments où il est kaki. Na monaki makamoko les kaki. Moi na biso Renate azalaki hors d'elle. Na mekaki na meka un peu kotalise maloba na Nzambe. Na meka un peu koyebisa eke bayonyoso bachaki elika na Yesu Masia. Bazongaka nelongi sepeli enyo na elongi ya koseka. Et c'était à ce moment-là on a kenande komekana na réconforté moral naye pendant ce temps maman Esther a sala qui apparition et à lobby nyonso a koki oloba a traité de violeurs ainsi de suite. Papa, moi je pense qu'il serait mieux. Voilà, moi je préfère mieux amoni eza malamu mingi soki na okaki na nga ata kozala na église na permanence elinga ezala bien elinga ezala malamu po déjà ce qui a été dit ici papa bible lobi bato mibale soki batamboli soki bayokani te batambola nzela moko te c'est peut-être ça. Je pense que j'ai pris vraiment tout mon temps. Yako Landayo attentivement. Cette histoire, je pense que je suis déjà informé par rapport à des agréments où il est Kakina. Papa Serge, na habité sur ça la constant, c'est un peu difficile na benga ko dire Serge. Souvent na benga ko papa Serge parce que je sais oyo zali na ebi importance na yo, na ebi ba valeur na yo, na ebi oyo zali. Renate c'est ma fille. Tout ce qui était dit et tout ce qui était passé. Papa, continue ta place dans le côté là. Non, pas. Côté là, Kassi. Et moi, côté là, pour la moitié de quoi, on a bon, ça, on a violé moi, nanayo. Sois clair, comment on dira ma bête, ma bête, ce qu'ils allaient bien, on a combo. Madame, s'il vous plaît. Comment fait-il que yo, on t'a sali moi, non, ma bête, ou bien ma belle, il y a. Mobali wa sola mona musika. Daniel la pekisaka yo. Na pekisaka biloko ma bête, ce qu'ils allaient belela. On m'a bongi son donc Serge aza bien ngana mabe papa mukolo boy na mwana mukie boy pe ozo bongi sango Monica comme na sentiment pardon na banana mo boya makambo papa non Renate si tanga na kambo ngana ebite oui je suis ton père Renate tango ye gande na loba Natikie maman, je suis chez moi. C'est pas papa nanga. Est-ce que quand tu as avancé? C'est moment là, il papa nanga. Comment maman côté nga mal? Monique Renata comme na ba sentiment. A Monique winga na mama to kokani. Na zi mobali nanga kuta l'équipe papa nanga na ligne. Au moins sikoyo, au moins sikoyo. Au moins le kwango. Esther. Au moins le kwango. Esther. Papa. Non. Tu vois pas que tu es en train d'exagérer?
on a exagéré. Et sauf ça qui a un rapport. On a exagéré. Mais laissez-moi faire mon travail. C'est moi qui est le responsable. Ok. Laisse-moi. Oh non, ça, la salle, non, ça. Est-ce qu'on m'a responsable de tout ça? Ah, ça m'a limoté. Pourquoi on a moni au fond là qui a pu verser? Papa Serge, je pense que c'est pas important. Il y a ça les souris. On a yebi, on a lobby wana. C'est ça. Bible Zolbana Mokana na Colossiens chapitre 3, le verset 13. Supportez-vous les uns les autres. Et s'il est à un sujet de plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. De même que Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. Nali Koluba, ce n'est pas la peine en soi de décision. Ici, c'est chez moi. Ici, c'est chez Papa Serge. Ici, et c'est pas Renate, mais ma jeunesse. Donc, donc ngai nde na zate jeunesse na suka donc on appelle beaucoup lupangu pendenge zo komama na moni nengo boaki ngate ngolo bake na zapete merci papa l'ignorance supporter Oezali Bitumba. Merci beaucoup. Renate c'est ma fille et Esther c'est ma femme nazo qui tombe sur la Esther j'avais aussi pris le temps ya kosola na Renate ndenge na yokiyo je sais moi-même qu'est-ce que je vais faire. Merci papa. Mais papa, on a des solutions. Nengo salaka musala na yo. Merci papa. Na sepelaka na sagesse na yo, na savoir faire na yo et na kosepele tikala kaka bongo eloko moko te comme ça na indifférence. Nengo vivre na ndako papa, vivre lokola ndako na yo. Naza conseil na yo na zaleki papa. A continuer ko simba mwana. Mamester. Problème te papa pardon quand vous avez réunion na binomi satu bocha mwenga kata mundelo na boy ko tanga comme na kati no sepela zote na boy ndalingaki seulement na sengo pardon na si tu le ko ngosala na odinga te fum kolo na bo na boy mi pesa respect na bongo na eno na ndako te na boy ba décision ko senga ndako e ko si la kaka le bien rechercher ozo rechercher ya muta boy vraiment très sage papa to se comprendre azomona ndenge ozokwaka bango tikinga yesu naye kotombola yo mpo oyo osaleleki ya mingi nzambe alola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodeba jehova kumama na yo kote misala na yo osali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto yesu otomboli ngai Alléluia. Oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, mokondi nangaye. Alléluia. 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 Olokotingaye katina fulwe opesitina ozamalame olokotingaye na potopotwe opesitina ozamalame yango toyembi ozamalamwe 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 olamu